Bonsoir, ça n'est pas à l'heure bokolanda interview oyo, c'est votre humble serviteur Eli El Pro oyo nazalaka na bino ntongo midi. Pourquoi lelo je suis pas seul, je suis avec mon invité oyo batutu bayebi na mokili ya kala, boyebaki ye kaka garçon de milieu, manager boye boye, mais lelo oyo mpe baconcept échangea et puis visibilité et puis vie échangea. Il s'appelle Azma Kikiala. Lelo naza na ye awa, aza invité na nga oyo nakosolola na ye par rapport ya monde musical, nakosolola na ye par rapport ya bajeune ya lelo, par rapport nde bazovivre na milieu na bayaya na bango na baleki ya basi ya mibali. Nakosolola na ye mpe lisusu par rapport ya esika wapi lelo oyo epesi ye makambo, monde ya TikTok. Lelo oyo Azma Kiala akomi star na bango tu. Lelo Azma Kiala akomi reconnu na monde ya TikTok, apesaka basi baconseil, mibali baconseil. Lelo mpenza aza tiktoker oyo soki okoti na profondeur ya makambo bolingo, malgré mpe azalaka amoureux, malgré abala na ye madame Joyce na Poto. Nalobi bambote na yo esika ozali wana, lolaka yo eza semeki na ngai ya ntima ebebe bonga, tozalaka wana na yo. Par rapport nazokotisa Azma Kikiala, nakumisi ye mwa mingi, mwa petit yango, me nakokotisa ye, tosolola kaka yebi kaka. Lelo tokoloba Malu de Vandam na kati ya Poto. Gouverneur Ricardo alobi Eli Pop balo le 28, ye moko azala sur place, apesaka makambo ndenge esengeli. Par rapport Dollar Putu mpe alobi Eli El Pro, naza wana mpona tia yo poids na lisolo wana na yo ya Pop Ballon. Tokozala wana avec tout le monde oyo bazalaka na nga. Balobi le bourgeois kivengele liboka pilipili esilaka solo te. Bonane yango oyo bakabage olobi nini, bana basepela. Merci beaucoup Azma Kiala, tu peux entrer, tosolola sikoyo comme il faut. Azma kazokota, tozamba mo direct awa, bozomona mpena mwana mao. Bonjour, bon après-midi. Soyez les bienvenus, tu peux t'asseoir. Merci. Voilà Azma Kikiala, il vient d'entrer, nayebisaki bino lelo naza na Azma Kikiala Koka. Bonjour mon frère, malgré nayambaki yo déjà. Eli Petembe. Par rapport lelo toza. Pete chou. Obi? Benistema. Ah, yeah, nalanda otindo koplakisa na bastructure oyo. Bien yebi ya structure. Olo Pop Ballon. Ah, Angola mobima moto osala Pop Ballon bien. Merci. Mais félicitations, hein. Merci beaucoup. Caméra et tout, donc. Merci. Nasepeli. Namonaka namonaka maison oyo na badi, mais lelo mpena nafandi awa, seke na comprendre meke bamakambo tout ekomi mpe na structure. Makambo tout ebongi. En tout cas bosoutenir bene eloko eza très important, surtout Pop Ballon wana. Part wana baide mpe ya bien ezali, bosoutenir vraiment moto ntongo azo avance bien, otia mpe lokolo mosusu mpo ekende bien. En tout cas merci. Merci, merci, merci frère. Par rapport nayebi ke tofanda mpe boye mwa kala, depuis ba 2 ans tosololaka masolo wana na ndenge ya mokili ya kala nde ezalaki. Archive ezali. Archive ezali, sino tobimisa. Archive ezali. Mais bon, toasu na posa nango te mpo seri wana baguerre ezalaki makasi. Wana baguerre, mais lelo mpe owelana nani? Owelana nani? Batutu. Sala nde bato bamona. Ouais. Voilà. Azmaki otamboli trop, kotikoti na ndenge orchestre. Non, liboso yaki tozosala mpo bato bamona, mais lelo sikoyo tokomona biso kosala mpona avenir, mpo omoni mosisa ya pondu oyo ya fufu, ata boloni yango place karo eza sukasuka, soki eboti ekosala nini? Opanzaka karo mpo ebima. Po ebima, donc ekoka etufuma te. Lelo vraiment mosise. Biso kaka misisa, ata obombi biso yango, tomosala mambo kaka biso tosali, après bato nde baloba oui, eke bien et tout, donc voilà. Ah, merci beaucoup. Azma Kiala, tozalaki na Angola, on est presque fin de l'année, po tokota 2026. Tolalaki, tolamuki na année oyo parce que concert moko ebetamaki na mboka oyo ezalaki inédit na bokasi te ya le sénateur Paulo Tudilu Mvonda Mboka oyo asalaki production oyo ezalaki reconnu ya Fally Ipupa na kati ya Angola, ezalaka na campo ya 1er d'agosto. Par rapport à production wana, etake vie na yo mpe Paulo Tudilu, ndenge mpe makambo ezalaki, ndenge elekaki, olobi nini mpona événement ya Aigle nde elekaka na Angola? Non, premièrement, Paulo Tudilu aza professionnel. Ezalaka mpona Fally te, asalaka yango mpona bamusicien presque tout, mais namoniki aomentaki biloko mosusu mpona wana ezalaki so mama production te, koma siko mama bafamille bakisa biloko mosusu ya bien. En tout cas il est félicité, ye asala yango déjà bien. Ngai elo epesi nga sentiment na motema, ezalaki nano première fois namona stade, concert ya stade, mais batie VIP. Po stade ya po tia VIP ezalaka pasi. Donc vraiment tomona yango te. Quand on dit VIP, bato mingi bacomprendre te. Omona baclasse kaka mwa place moko bato bavanda, mais première fois namona mpena VIP ya classe. Ya classe. Donc en tout cas, mpona wana mpena nga na félicité grand frère nanga mpona production, mpona développement, mosala na professionnel. En tout cas, place wana mpena il mérite mpe améritaka déjà. En tout cas, na production na label na ye, mosala kitoko, kobanda na batravailleur, kobanda na ye moko, organisation et tout, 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 tout ezalaki très bien. En tout cas, soki akosalango mpe mpona bamusicien mosusu, basalaka déjà. Basalaka déjà. Basalaka déjà, mais mayele sikoyo abakisi oyo. Seke wana ezalaki niveau mosusu, parce que na moment oyo mpe banivel ya bamusicien tout bakoya, et puis mpe wana monde ya lelo na monde ya kala. Ata mpe moye moko ayebi na kala nde anosala, mais lelo mpe abakisi badoli moni kovoyage et Et puis kozala na staff. Na kozala na staff mo litoi ya bien. Moni lelo na vie, mutu ya mbongo ebongaka ozala na bato oyo ata kolela, mais akolela te mwa genre moko boye mpo akoyelo ida bien. So motu azolela mingi, akoyelo ida bien te. Pesanga. Pesanga, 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 oleka mwa trop. Osala mabe, akolobelo te. Osala malamu, ezaka oui. Osala mabe, ezaka oui. Mais ntango oza na entourage ya bien, yo mpo avancer bien. Donc faut eloko esungi ve na biso, sénateur Paul Otudi, kotala bambote ebele, eza mpona na entourage ya bien. Yango monike makambo te oke bien, baosala mosala mpe na motema ya bien. Alobaka na bato, kozala patron elobi te ke bana misala fo bakoma kozwa torti. Non, soki ozala na bango bien, bango mpe bakozwa yo etaki famille, etaki tout. Namoni bino kotravaille na mosala etaki ya papa na bino. Donc en tout cas, félicitations, les gars, ma bien, les gars, vraiment bien, félicitations grand frère, mosala kitoko makasi. Bosa mboka nasi oyoki maloba ya bamélomane, maloba ya bapeti na yo, et puis maloba ya bafane na yo oyo bazalaka no na kati ya Angola. Azmaki Kiala, tozalaka na baguerre dernièrement, baguerre ezalaki par rapport à monde musical, Fabrigas, Deplick Pomba, biso moko mpe e Azmak afingi boye, asali bomere toye kofanda, tocomprendre ke musique ya lelo. Non, musique déjà développé, tomema ministère no liboso. Kofinga eza na porte yango lelo toboyi musique. Otika kofinga? Non, nga omoni motu tu. Yo archive eza. Oui, nakoboya te. Motu tu eza na eloko mosusu ozosala yango. Moto akomanipule nga. Depuis nabotama na moto amanipulanga te. Tokosala yango. Non, nani amanipule papa? Azmaki. Bebetaka no nini? Ntango obandi eloko mo boye, osala yango, ntango edéveloppe komi na point mo boye, ndeti nga napesi bambote ebele. Président na depuis mpo maniance aolanda nga, ayebi ye nga nayokaka banzembo ya bato tout, mais oyo eza très important epa na ye, fo nasalele mosala. Ayebi benge azalaka, aza moto ya Déplick, orchestre na biso Niance Musique, mais nayoka musique ya bamusicien tout, mais oyo eza important, nga nasalaka nde développement ya orchestre. Esala nini? Ekende liboso. Et puis basala nini? Akende liboso, akóma lokola bamusicien mosusu. Moni lelo to tomonaka bave na biso, baFerre Gola, baFally Ipupa. Lelo so bango balongwe, bato mingi bakoyeba te, baloba o soki Fally Ipupa balongwe, Ferre balongwe, après bango bakoya. Non, carrière bamusicien tout dezosalama bana ba age nini, baFabregas. Fally Ipupa, joyeux anniversaire, 48 ans d'âge. Oh, joyeux anniversaire. Donc bango nyonso tomonana déjà parcours ezosalama. Moto akosa bino teke no ndenge eza wana te, ezala baFabregas, babebe butu, banani, bango tu baosala parcours. Moto ana se ya 30 aza te, bango tu ba likolo ya 30. Bana batata. Bana ya bapapa baosala deya parcours. Moto asela te, bango so basili. Oui, moto abateke so ye asili, nga na koya te. Succès elaka bongo te. Tobeta nde musique, baarchive abi ntikala et tout. Nga banda kosala yango mpo orchestre na biso na kombo nanga esala ekende. Mais to nakomi na point moko, comprendre ke lo musique wana ofinga efournir rien, toboma nde succès mpe na carrière ya bamusicien na biso. Tosalaka oyo eza bien, tout c'est tout. Ouais. Non, voilà, c'est bon. Soki moto achangeaka bongo, c'est bon. Lelo balangage oyo olobi na fin ya 2025 ekotikala mpe grave po toyebi ke tokolala, tolamuki mpe lobi motu moko yadodi biso bino. Tozala deux sortes ya makambo bato mibayebaka te. Mona mita, tosala critique musicale, tosala yango logiquement, mais tant toyena badiscussion familiale, tokomema yango mpe ndenge mosusu. Po discussion familiale, moto akoyamba afingi depuis likolo etengama, nga mpe nakoya ofinga mpe ya bino mpe ya bino mpe liboko etengama. Soki ofandi mambo ekendaka, eza na deux choses. Mais liboso tobanda koyeba yango ti, mais lelo to tovandi bona ba age su boye, ndenge nga nazalaka, naza na kati ya orchestre Niance Musique, tovandaka oyo Déplick oyo nga tovoyageaka bongo. Alinga na ye afinga bainsalité moko boye, bêtise et tout, non. Faut nga naya na développement, na idée bien. Neti toza na concert na biso le 21 février boye, naye nalobeli yango. Après tout, neti obimisa générique ya sika boye, nalobeli yango. Donc tout était bien. Mpe tozwi baproduction 2025. Tokokoma wana, tokokoma wana malembe. Toza na escalier, tokosolola vraiment masolo tout mpo toza na monde musical. Tobanana na bangomba, après tokokita, tosuki mpe na ngomba, po toza na ngomba, toza mpe na ngomba. Azma Kikiala, Fally Ipupa, double Stade de France oyo, depuis carrière ou depuis musique congolais banda, depuis bacongolais babanda kobeta musique, un Congolais comme Fally Ipupa, il vient de signer le deuxième accord ya Stade de France. Par rapport de ya makambo ya musique oyo, tozala na contre parte, parce que ezala te. Tozala balwambo, tozala bamadilu, tozala bapepe kale, tozala na bapapa Wemba, grand prêtre oyo akufi na art, akufi na matos, mais il n'a jamais assumé le charge. Papa Wemba akota partout, abeta baRussie, baChine, parce que na monde ya musique na biso ya moto akoti koti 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 neti Papa Wemba te. Relève nango lelo, tokolobake non, oyo adépassé Fally Ipupa. Olobi nini mpona double Stade de Martyr? Non, premièrement, Fally Ipupa, c'est un Congolais comme moi. Eza fierté mboka na biso, c'est le Congo qui gagne. Le féliciter. Mais malgré tout, bana tovandaki kaka aka Fally. Tete tosolola. Nzambe mabe mpe te, po aza musicien congolais. Nga esalaki ngai bien na motema, mpo to tomonaka banigérien baosala, banigérien babetaka musique vraiment koleka biso te, en vrai dire. Oza musique moko te banigérien bakobeta oyo biso bacongolais tokobeta yango te, eza te. Maintenant namona bango bazalaka devant toujours, bango bakomoko, biso tokomokoma lokola troisième, bango bakoma lokola premier, tout. So nde nini esalaka nga mpasi, parce que na babiloko ya boye ekolakisa ke tozwi poste na biso. So navandaki nga mona raisonnaki, mpo bango bazalaki uni nde baosala mambo ya bongo. Lelo mpe nde biso toza uni. Mpo na nga, na soutenir na nga 100. Eza fierté ya mboka na biso ti. Est ce que azobeta yango mpo abomaka Congolais? Tozobeta yango apesaka Congolais mpasi na motema? Azobeta yango mpo na fierté ya Congo, mpo ata obeta concert wana, otombola drapeau ya nini? Ya Congo. Donc c'est que faut te soutenir à 100%. C'est le Congo qui gagne. En tout cas, félicitations. Donc voilà, bato na basombe babillet te, bacontinue kosomba na bango. Voilà, merci beaucoup. Il vient de répondre na par rapport à la question. Merci beaucoup na côté wana. Tolalaki mpe tolamuki likoya concert ya Fally eza le 2 mai na le 3, double stade. Tolali, tolamuki, Ferre Gola le padre abimisi mpe affiche ya Accor Arena le 4 avril. Par rapport à Accor Arena ya Ferre Gola, tu dis quoi? Parce que na minute oyo, bavente ya billet eza en ligne. Ouais, Ferre Gola bataringe mokolo na biso bambote ebele bagaulois. Non, nde tosali mpe kaka epa Fally, nde tosala mpe pa Ferre Gola. C'est le Congo qui gagne. Nga na osepela. Pourquoi? Naomonaki tomenace bavoisin. Quand dit voisin, eza bapays d'autres. D'autres, ouais. Tomenace. Jusqu'à maintenant, c'est le Congo qui gagne. Omoni Congo, Congo na comprendre sport, ayeba valeur ya actualité, toyeba valeur ya actualité te, ya musique, actualité musicale. Lelo moni nga nasepela, jour mosusu namona Rick Ross aotanga bamusicien, atanga Innocent, esalanga bien. Comprendre ke message ekomela bango. Omoni baplace oyo bato na biso babeta, so batie bango babeta ngo, peut-être ekocompliquer bango. Oui, nga nyonso wana namona bien. Mpo na nga kutu na na posa ndenge Ferre aye bongo, Héritier Wata paya depuis kaya, Fabregas aya, donc bango tu baya mpo ndula esala nini e avance, tozwaka une place moko boye ya biso pena. Nga na na posa Afrique lelo centrale mobimba ekóma ya biso. Bato sikoyo nde baocomprendre te. Parce que tokomi perdre bacharme wana ya Tokomi koperdre bacharme. Biso batalaka biso na rumba na Congo RDC, batalaka biso na rumba wana mpenza. So lelo so badiscussion oyo ezoya oyo mpona banzala nde se nini ekomi obomela biso makambo ebele. Yamoni mboka. Eza nango nzala te. Soki nzala, c'est trop dit, parce que cadre wana oloba ya monde musical wana, baprêtre wana bana balala. Na banzala par rapport quoi? Biso bato tozoya pembeni na bamusicien, tozoya na banzala. Nazokoka te ke namona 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 musicien aza bien, nga nalingi nga mpe nakomaka lokwa ye. Lotema ezokomisa lokwa ye te, directement fona kee nanga boye. Oui, bamusicien bamona na cadre ya promotion bazozwa, mais boye wana no na mitema musicien te. Po motu abandi kofinga nga, alongwa ye pa Eli, abandi ofinga Eli, alongwa, azongi epa na nga. Nga nazozwaka na cadre ya mosala, mais na cadre ya famille, non, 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 non. Ya na moto mosusu oyebi se tu es beau, abandi oseka. Ya moto mosusu esi tu es beau, ayebi soki merci. Yo préféré moto azoseka, omoni kaka na joie, mais ake moto ayebi soki merci, oyo atie na motema, oyebi te. Donc oyo tu bango baosala wana, baconcert tu wana, en tout cas nga na osepela makasi. Bagola, bosomba babillet, concert eza bien, bobeta concert wana et tout. Nga namona tu ezaka fierté ya Kongo na biso. Namona eloko moko te ya débat. Bato bamona pasi o te boye, naomona ngo te, eza kaka elengi na biso. En plus, nga nakozonga nini mokie, mo conseil mokie nakopesa bato lelo na musique na biso ya Kongo. Nga na yo tobiki bafanatike ya baorchestre, toza ebele. Toza na bawarrior, toza na bagaulois, toza na baspiritas, toza na bamusiquois, toza na bavillageois, toza na bangando, toza ebele, toza na bawengimen. Mais comment tokomi kotikala na motu ya bato, tikali kaka elowa toza na deux fanatiques, warrior na gaulois? Gaulois soki asoutenir yo, amonaka ye kaka nde asoutenir yo fort. Warrior soki asoutenir yo, amonaka ye nde asoutenir fort. Soki yo soutenir bango, bamonaka yo kaka neti normal. Yada ya mabe, yada ya faillite. Musique ya mboka na biso ya Congo ezaka ya Ferre na Fally te, bafui baza ebele. Mais tosalelaka clan, parce que tant tozalaka mpe na clan ya Wera na JB, ezalaki bamise, bazalaki bapapa Wemba, bamopao, bato bazalaki badanse. Mais clan Wenge eya neti fo Fally na Ferre eba neti clan. Sikoyo kasi clan badescendant na tala, baFally na baFerre ta banda soutenir baWera na baKoffi Olomide, ezalaki na genre oyo te. Lelo omona meke musicien atiki orchestre ne mobimba, azaka lisusu répétition. Eli lelo barépétition na baorchestre ezalaka lisusu te. Toyebana kala, l'époque toyeba yaya répétition ezocircule na internet, ezalaka so Ferre asali répétition, Fally asali répétition. Mais oyo etikali, ngai na yo tobombana te, tomonaka lisusu te. Ngai na mposa osoutenir Fally Ipupa, moza na orchestre na yo, osala mpena makambo na yo. Omonaka Gaz Mawete, Gaz Mawete, Gaz Mawete mazosala makambo na ye. Eza teke yo ekomisa otiki orchestre na yo, ekomi lokwa ngambo moko boye te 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 te. Donc mpesi Gaz Mawete aleka ofinga musicien moko na Fally, ezalaka te. So bafrère oyo baosala bongo, akana bato. En plus, bato bosantaka mpe teke okonga atambolaki na eli, soki na nai alobaka motu moko ekomelanga lokwa ngambo. Non, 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 ya komonaka lelo Gaz aleki na TV, atanga komba Ferre normalement, ça echoquer motu. Siko bino ali oyo boyela boyela alire mpenaki lokola badeuxième bana misala, seke bokomi sikoyo nde biso bana portugais prébible ya koloba komba motu mosusu wana déjà eza mabe. So bona mposa développement ya bagrand frère na bino, boraisonnaka ke ntango bino bopousse bango, bango mpe baobenda bino. Yaka ba grand frère no, grand frère tosala featuring. Grand frère mpe otalaka ete ayembaka bien, ekosala mpe biso kosala. Mais ntango amoni yo elana kofinga, oyelana baebele. Azoyoka yo ti azoyoka yo. Oyebi pourquoi nga na balake Deplick aza motu moko boye, aza tout droit mena bango? Mpo nini? Soki tobandi otala depuis lelo, yana baministre ebele azalaka pa Fally, alongwa ya pa Ferre. Mais lelo so omoni baDeplick aza na kati ya orchestre na ye, azomema mpe baministre poto, mais aloba malamu aFerre Gola, aloba malamu aFally Ipupa. Bapage oyo bato bakomaka wana ke o te, ngai na toza na boye na biso, koyoka biso koya kitoko. Mais bato bayekoma lelo, azimaka azolula elilo wa mwasi, soki bako mwasi na mobali, page na page na façon nango ekomela makambo. Baloko Deplick akopera trop Fally. Deplick lukaka neti mwa guerre moko na yaya na ye Fally. Nayebi oza représentant ya Deplick Pomba, manager direct, ozalaka na Deplick te. Po faut éclaircir bato, parce que makambo oyo ezokomaka trop. Il faut talisa bato nini esepasaka. Deplick amakaka yaya na ye Fally, to Fally déjà alobela Deplick quelque chose oyo esalaka ke non, eloko moko mabe ezala na kati? Parce que onga nayebi, tout le monde parle ke non, Deplick azwa temps ya kocopier Fally, ya kosala to ya Fally, mais Fally nano arépondre ete na aloba te. Mais depuis toyokaka ndenge bachrétien moko mokota, toyebi te. Yo soki oza représentant, okoéclaircir monde entier na bango balanda biso. Na logique des choses, biso nyonso tolanda, botya bacommentaire na se. Nan tomona photo ya Fally na Deplick te, na tomona photo ya Fally na Deplick te. Ata conversation. Ata conversation boye nani tomona te. Mais ntango bato bayaka kaka na baquestion ya bagenre oyo, soki Deplick alobi ndenge azoba na minute oyo, mpo na nga Deplick na Fally, nga nanga mokolo to nana bani misiki sika, eza Fally Ipupa, eza Deplick te. So Deplick mpe alandi Fally. Eza nango kaka esengo ya mboka na biso. Mais ntango tozomona na banzembo, bato fo bayaka ke na nzembo boye tomona ayembaki lokola Fally. Depuis na Fally moto abandi miziki sika, Fally. Fally moto abandi miziki kala, abandi miziki kala. Ah, non, non, c'est bon. Fally moto abandi miziki liboso ya Deplick. Depuis Fally kulutu, depuis leki solo, depuis mpe abala alandi Fally, eza nango mpe na problème te, eza nango normal. Sikoyo ntango boyaka na badétails ya makambo ya bongo, boloba boye: nzembo depuis ayembaki, ayembaki yango lokola Fally, bolakisi na badétails te, équipe normal te. Parce que bébé Butu, ntango ayembaka, bato balobaka nini? Azoyemba lokola Deplick. Seke Deplick mpe empêche motu moko boye, eza nango cas normal. Soso Deplick alukanga mnaki alanda motu na oyemba makasi, akolanda motu bakopiaka motu ozalaka ne mingi ti alanda Ferre Gola. Mais sikoyo comment azolanda Ferre Gola te? Ntango bino bozotingama ye bongo, alandi Fally. Mpo na ngai namona mpe mabe te. Où est le mal que Fally mpe nayekeka ya na ye ti? Oui, eza nango normal. Na nzembo nini oyo Deplick akopie ya Fally? Eza nango te. Ate eloko moko te. Mona baquestion nde oyambinga lelo boye, okotuna nga azibangi olandaka TikTok ya moko na biso te. Soki yo otuna nga lisusu, oye na biso nini? Botuna ye na olandi na nini déjà. Ntango na titoye na tie boye par rapport à baquestion bozotuna ngai, nazo répondre bino. Oui, nazo répondre bino. Lelo otuninga bongo, na répondre na ye. Soki miso moko otuninga lisusu, na répondre troisième, nakomana na kanda. Bato batiaka eloko wana motema te ke o non, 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 sans problème. Bazwa nde temps te bacollabore, bazwa nde temps te bavanda, bazwa. So otali bien, depuis départ banda Maison Mère ti aya ti asilisi album na ye liboso, Représentant, aya kolakisa mo Ferre Gola makila eseni. Alakisaka Fally te, alakisaka Ferre Gola mpo makila etutanaki, alakisi. Ebongo sikoyo le jour oyo bomona Fally bavandi boye na Deplick Pomba, so bino ntango bato oyo balobaka bongo beprévenir boya nango mpasi no boko mpasi. Depuis kayemba nzembo, totala concert ya Sainte Thérèse, ya nzili Sainte Thérèse, depuis kayemba banzembo afali ebele. Mais nanu moto aleka na analyse alobaki: ah, depuis ka mwa malamu asali atayembi bon, mais bando ofinge. Ezali. Bon, parce que oyo biso olingi na moment oyo baye na baleki to na posanga musique esurpasse bafrontière. Aza le seul musicien depuis, aza le seul musicien oyo aza na rancune te, afingaka motu te, asalaka mambo oyo ya minene se aza doux. Lelo oyo totali lelo, depuis aza rancune na nani? Bato bana baguerre awa, bato bana baguerre awa, badededede bana baguerre awa. Soyebisaka na nani? Depuis nde azalaki R2 R2 Wata, Héritier, Héritier, bana sur Héritier. Depuis akoma na Fabregas, alobela so Héritier. Depuis akomo chrétien Fabregas. Zela sikoyo na classe bato. Akomo chrétien Héritier. Zela classe bato moni na baniveau. Badeplick baza nango, ana droit ya koremettre respect epe Héritier Wata. Héritier Wata ana droit ya koremettre respect epa Deplick. So ya banivel wana, bafanatike bango babemaki non, depuis kakoma ndeti na nsima ya Héritier wana, manque à respect. C'est père de famille, aza na orchestre oyo akumbaka bato, bato baliaka na. Banani baokenda? Bafani? Wana eza mambo bafani, eza mambo biro te, bafani kaka toyeba koto mpo bavillage. Abloka Deplick. Bo Deplick oyeba makambo bongo? Nga nalobi oyo eza. Oyeba ngo ndeni? Tozalaka nano Angola, toza na bafanatike. Bongo Deplick alobi boye. Deplick. Non, wana eza bafrange. Parce que Deplick oyeba makambo bongo ndeni? So Deplick dana Fabregas bayemba nzembo, Deplick na Héritier na bayemba nzembo. So Deplick oyeba makambo bongo ndeni koya bloqué na problème nini na mpe oyeba makambo bongo ndeni? Poso Deplick akoprécisa, tomona concert awa ya clan te oyo banani bato bamata babamba Deplick mbongo, bave ben wili napesi bambote ebele, babamba belene Deplick, président Wata bambongo, alobeni Deplick bato na bango oyo nazwa mbongo na komemela yo. Ça veut dire baza bon terme, bayekoyemba nzembo moko héros, bayemba bien, c'est tout. Eya nde mona bavillageois. Soki Deplick ntango abetaki match na Wata wana, otuninga yango te? Ntango babetaki match, ntango babetaki match, ntango oui, non, baza mpe. Kaka yoka te, façon eza nini? Bafani selo bango bakokanisa nini? Ke ndenge na kaka neli nakoma na nsima elili wana odépendre na eli te. Et puis aza père de famille. Soki asalaki mukala, asala yango pa Ferre to asala yango pa Fally? Asala yango te. Asala yango te. Soki oyokita na niveau ya bandeko ne mibale wana, poani so baza na cooks te. Depuis kaosala banzembo, solo tobengi boye bango misato wana babimisa ba 5 tubes, 5 tubes. Depuis kabimisa 5 tubes mpona kotelema mpe alatangeli bino 5 tubes, soki kote mpe bafabriquer kote 5 tubes, oye mpe wata kote 5 tubes. Wana eza bato oyo basalaka babiloko na bango. Siko biso ntango wana eza te. Depuis kaza bien na Fabregas, soki nzembo ye bayemba na Wata, bayemba liboso kutu ya Fabregas, bayemba nzembo Hero, bayemba Hero liboso. Walaka mabe, walaka mabe. Tomona depuis kaoleka na émission bo azodéfendre Wata, ntango mpaka longwaka azofinga. Wata pa azodéfendre, mais lelo eza sute. Non, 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 pome eza nini? Bazwi nanu tan te, baya bavanda, bazala boye. Soki te ezwami, soki eza makambo, baza na makambo. Bata Fabregas batombokaki, bavillageois ti batombwaka te. Mpona nini? Nga nayaki na TV na biso, bango kotomboka, bamanka barespect. Bongo eza bien te. Depuis kaka na niveau wana teke, non, sosola na wani sala Fabregas pasi, non, adépendre na Fabrice to adépendre na Wata te. Amema bamise poto ndenge bamise poto, abeta babiloko ndenge bino obeta, eyokana nde bino boyokanaka. Lelo Assassin tosisa nde na Assassin. Malembe kokima te, okima nini nango? Baza na bango bien, bape bien na Fabregas. Ana motu moko te oyo azala ne bien mpo aya kopesa chaleur mo aza na ye te. Po 2025 ntango abeti Assassin, nga na yo nzembo lega Assassin eza te. Non, côté on a félicité. Vraiment, depuis Pomba, félicitations par rapport à tube oyo Liba. Tosilisa nde. Assassin, vraiment, ezobeta. Et puis, soki na babar, oki na baboîte, ocomprendre que non, bafille, bagarçon, baotya mpenza ke non, ye nde Assassin bolingo mambo. Tosilisi année, meilleure chanson de l'année eza Assassin ya Déplique. Déplique yo kanda na wana tolobela yango te, wana tolobela yango te. Voilà, tokokoma tolali, tolamuki, Déplique Pomba pour la première fois atie date na kati ya France le 21 février. Déplique Pomba akolase oyo depuis abanda carrière na ye, depuis babengaki yo Déplique boye, yo Déplique boye, oyo akoka kotia date te. Atie date mpona le 21 février. Azma Kikiala, évolution ya vente ya billet ezokende ndenge nini mpona le 21 février? Déplique Pomba de Nuance, est ce que akomema groupe na ye oyo eza na Congo poto mpo alance na bango défi wana ya concert ya le 21 février? Bon, premièrement, merci pour la question, il est très important. Depuis que d'ailleurs tobetaki salle mythique na Afrique du Sud, concert eleka bien dino. Tolobela Europe. Non, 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 ya napesi bana nyonso Afrique du Sud bambote ebele. Dino Safela, napesi producteur militaire, moto abetiki biso na Afrique du Sud 2026, tobeta na Afrique du Sud na Max. Napesi bambote ebele Mohamed Moleka, suspect de la ville, ve nanga Mil Jenga, bambote ebele Glodi Chalelo, Alex Moleka, napesi bambote ebele suspect de la ville, napesi bambote ebele bango tout bamaître rasé, bambote ebele. Omoni na Paris na minute oyo, le 21 février, bana tout ya Paris tobengisi bino, boya ebele. Concert eza na kati ya salle Alhambra. Biso tobeta concert na biso, mamoni etali o sold out o nini, eza miziki te. Bato bwa nde oyoka miziki. Omoni Assassin oyo traite bokataki na concert ave na biso, le roi de la forêt. Soki boya boyoka sikoyo ya live, nga nabengisi bino, boya ebele, boyoka rumba de wendo ti lelo eobeta. Bosomba babillet na bino, baplace eza wana, etikali mokie, bosilisa yango. Concert na biso eza mpo kaka na Déplique te, eza mpona bino na Déplique. Le 21 février, papa maba kobanda o Angola, banda komata bino tout, nabengisi bino, boya ebele. Niance Musique ezoya. Soki tomema orchestre oyo eza na Kini, toza na deux orchestre. Toza na Niance Musique de Paris, Niance Musique de Congo Kinshasa. Tozosala, tozosangisa bango. So tokomema ndambo ya Kinshasa, tokoannonce, boyeba. Mais le 31 décembre, et puis mpoma Niance azala na Paris, aotala salle elongo na bino. Ah, pour le moment, depuis kaka na Congo, depuis ana Congo, tosalaka bapréparation po musique ezalaka na Congo. Préparation musique ezalaka na Congo. So tokozwa bamusicien ya Congo, tokozwa el Niance Musique ya Kinshasa, tokosangisa ndambu na ya Paris, tokoya kopesa bino information wana. Mais ya poto mpe déjà baosala barépétition, baiboboyo baosala barépétition, bango tout baosala barépétition eleka mena kitoko. Baneima, bafabrice, bango tout baosala répétition kitoko. Soki tokomema ndako ya Congo, tokoya koyebisa bino. En tout cas, vraiment, mambo tout eokende bien. Nayebiki badémarche tout. Paul Momba, papa social, Kabelo baosala makambo tout bien. Mireille Bubusi, la reine, en tout cas nayebi ke mare azosoutenir makambo tout ekenango bien. Donc voilà. Na bamusique nde basomba billet te, parce que ti sikoyo totala caractère wana ya vente ya billet nde ezalaka lero ndeti Déplique. Pour la première fois, normalement lero efallait de abeta carton sold out, ebeta. Namoni osala ndeti ocritiquer te dala makambo yango. Ok, eza réalité ya musique oyo biso tolingaka vraiment ke non, ya neti Fally atiaki date, omona bena basomba billet. Ferre atie date, omona basomba billet. Mais ya Déplique, tomona yango ndeti ya pourquoi? Yango nayebisaki yo, aza motu moko boye ya baœuvre. Depuis aza motu moko alobaka te, akamba mo pu. Depuis ka babeta musique mpona sold out, eza musique te wana, eza basentiment ya bafanatique. Depuis kabengisi bino le 21 février na Lambra à partir ya 19 h, boya avant, tozala wana. Concert ezali place wana, bato bakosomba babillet, bamélomane boya bosomba babillet na bino. Espace eza etikali mokie. Mambo sold out wana eza musique te. Biso na mposa yaka nde kota yemba ndula bien. Omoni ta bave na biso babetaka bandule, bato tu bayokaka na sentiment, babimi ya teke. Moto aya abeta ndule mo atiki bato ndule bazoyeba te ya nani ndule ya motu mo mekomi ya 10 personnes te. Biso ndule okende na tout droit, bato baya. Sold out na problème te, tobeta nde ndule. Ndule eza nango bien, mamutu bavente eza nango, bato basomba babillet et tout ekende bien.